Coco. On a mis assez problème Coco. Aza moyindo. Voilà. Elongo pena bande ko balandi na biso baso na bisika biye bazoni. Matondo mingi. Alors avec lui ça se passe toujours comme ça. Déjà en lingala pour commencer et c'est notre invité je dirais pas permanent mais fidèle et disponible toujours à chaque fois. Mais nous allons suivre. Parce que la population le réclame à tout moment, il dit des choses par rapport à notre pays, à nos valeurs africaines, tout ça. C'est quelqu'un vraiment qui aime vraiment son pays, la RDC et l'Afrique. C'est pourquoi, à chaque fois que le téléspectateur appelle, nous sommes obligés de l'appeler pour venir éclairer la population. Merci beaucoup. Eh, allez voir le français. Wow, pourquoi tout ça va bien le français? Ça, c'est une première. Ah oui, mais pourquoi pas ma race? Eh, comment vous êtes là dans la bombe? Alors, nous allons sur cet élément. Je l'ai dit tout. Merci beaucoup, coup de chapeau, Madame Marie Penguené, et merci pour cet élément. Alors, nous venons sur ce plateau pour échanger avec notre invité. Je l'ai dit tout à l'heure, c'est Papa Nkusu, il est toujours là, disponible, et avec lui, nous échangeons toujours en rapport avec la RDC en particulier et en rapport avec l'Afrique en général. Et ça se passe en lingala parce que oui, il faut le quota il y a mbokanaye le quota ni so mboka na pona ko tombola bendele ya mboka pona ko tombola ukumu ya mboka pona ko talisa ba baike que kotikaka pona ko talisa na baike été ya motu ezali o bino moko bozana ngo ko tombola nde ya monde sengeli na lobi s'il vous plaît avant poser Papa Nkusu question liboso Papa Nkusu sénateur Jacques Mbadou ya Congo central azolanda biso na ndako na Gombe na campagne na pesa mbote azolanda biso siko sénateur Jacques Mbadou na honorable député national Fabrice Paula Elia ya bono ya pesi mbote mingi le bazolanda en tout cas matondo mingi biso peto zongi sali bango mbote belé na bisika oyo bazali pe na musala monene ya kitoko pe malamu oyo bazako sala pe za kozela bango na kati ya province ya Congo central esika na kati ya masolo na biso Congo central eza na tina makasi ambate ezali tolo bani ekoteli na ebimeli ya nyonso oyo tozali na yango pote ngambo ya libanda to ngambo ya kati ekoka kozwa oyo ekoki kozwa longonia na kolika na kati ya masolo bakozanga te kozala. Très bien, on voit tout à l'heure l'apport de chaque Congolais au développement de la République démocratique du Congo. Dans le secteur Azana Mutuya d'abord et puis Azana Oye Sengeli apport, c'est ça en lingala Oye Sengeli pour na kosangisa et natina ya kotombola nkita ya mboka Congo. Le tobandi na etali mokonzi ya Yambo ka Congo. Mingi balobi musala mo zo sala mapenza ndenge tozelaki te na début d'ailleurs il y a élection na ye il y a investition na ye bazelaki 100 jours et bandi solo 100 jours bandi ko beta masolo belé mingi ba sosolaki penza te mutuya présence na ye à la tête du pays, voilà. Alors, le nom yo kolobanini yo zali moko ya to wapi bapandi sangoa ya sangoa mutuya pona otombola mboka oko kolobanini oko telisa na ba bapandi sango te bapesi mateya pamba te biso to kotangisa bayindo batanga tango oyo bato bamoni ete tozini konzi ya sika elingi koloba mbongwana ekota tina makaniseli ya bato kolandela bokonzi na eteno bango bazwele esengo nanu ya yambo na mboka na biso ezali ete bokonzi ya lelo ekuti esika baninga basukeli nde bango balingi bazwa po bakende misika ezalaka liboso babuki oyo baninga basali bino bobandela lisusu na ebandele na motindo wana ebongi na mwana mboka nyonso ayeba ete bolamu
ekoki kowuta libanda te. Bolamu ekowuta kaka epai na biso moko po tobotamaka na bolamu na biso pe na pasi na biso. Tobotamaka na bisengo na biso na mawa na biso. Tobotami na nyonso toza na mabele, toza na nyonso tozangi eloko te. Eloko oyo kaka ezonyokola biso eza kaka bozoba oyo mindele bakotisaki biso na mutu. Nde wana liwa na biso esika toza komona lokola po biso tozala liboso bango te, po biso tozala eza kaka biso. Est-ce que ça bozoba papa Nkusu parce que biso bayindo ebele bakei kotanga bikelo na poto esika moko na mundele batangi esika moko na mundele na poto basilisi mundele na mayele oyo aye azwi na kelasi abongisi mboka na ye mais oyo biso ntango tosilisi classe tokabwani te oyo ake mboka na ye akebongisa mboka na ye même Chine ayaki na Europe atangi ake abongisi Chine lelo oyo wana developpe mboka oyo mpe ya biso alongwe na biso azongi na Afrika awa mpo akobongisa mboka na ye mais mpona nini chinois abongisi oyo aye mais biso a bongisi te pendant que bango nyonso bazali classe moko na mondele mondele mutapekisi biso tobongisa moko elingi koloba tozalaki na kati ya bilanga moko basusu baza kozwa milona basusu baza kozwa matiti oyo ebotaka na kati ya bilanga alors ntango bokende bandako bokolia nini oyo bazwaki milona ale milona oyo bazwi biloko balonaki te ezalaki na kati ya bilanga matiti oyo eyaki nango kobebisa okolia nini nde likolo batenetelo mundele toza kokende kozwa mayele te ezoboma biso yoka omoni eloko liboso esengeli oyebaka biso bayindo mpe bakongole towuti na eteyelo ya mundele kama mitano ya mibuti lelo manaka oyo tozotanga na yango kelasi 500 mibuti kama mitano 500 ans ya esclavagisme ya bowumbu école oyo tozokende otanga eza école na biso te eza etelo na biso te eza etelo ya mundele asalaki mpo na biso bayindo tosalelaka nde ye yango wana manaka ya kotangisa bana esengeli ebongwana balakisa yo yambo nanu mokili oyeba mokili yango mokili oyo ovandi yo oza nani na kati ya mokili yo ozali nzambe na kati ya mokili yango po nzambe amilatisaka nzoto ya mosuni ya yambo ye moko alati nzoto ya mosuni amikeli mobali pe mwasi kaka ye moko nzambe nde abandi kobotana mutu abotani nyama abotani nzete abotani mbisi abotani ndeke nyonso eza nzambe alors na lolenge oyo wana ntango toye na kati ya mokili oyo bato balongola notion satana azali kaka mabe to moto oyo azokotisa yo na mabe nde ye wana satana kozwa te donc azali déjà kasi c'est ça que ça veut dire carrément elingi koloba ke nzambe ye moko nde satana nzambe ye moko satana ye moko nzambe elingi koloba nini mabe ewuta kaka na ye moko nzambe po ye moko nzambe azali na mabe na malamu nzambe eza mabe te azaka malamu nalobi eza bolingo te wana okomemanga na christianisme te notion ya lokuta tozonga na développement wana ezala bolimbisi yoka oyebi eloko tosengeli koyeba moto azali na centre ya développement to ya kozonga nsima eza kaka ye moko mutu alors soki mutu bolingi te mutu abongwana mutu ayeba ete ndenge nazali awa diama eza ya ngai na kosala nango nini nguba eza ya ngai na kosala nango nini mabele oyo eza ya ngai na kosala nango nini sikoyo bokolinga nini boloba te no tolingi toyebisa bato babonga te mutu mpo abonga esengeli ye moko nde ayeba nakobonga lolenge kani nakobeba mpe lolenge kani mpo namoni bobandi kobanga ntango tolobi ke nzambe ye moko satana nde nalingi nde nalimbola yango ekosunga biso mpo toyeba ete na kati ya bolamu
ma bezali to boy te mais aux abisso temps est belé parce qu'il faut convaincre abisso mais quoi attend la télévision à bloquer to tika ngo nanu to ko tana oya motuya comme ça quand to kuta na libanda ya caméra to ko zota 3 jours expliquer biso bien que to ndimote mais aux abisso na expliquer biso ya pas de problème nazo lukate batu bandimanga mais loko nazo luka otozo na to solo la wezali au moins les Congolais, azala na base de développement en Mboka. C'est ça les on a tout le temps, on va aller jusqu'à la fin. Tolobi tout à l'heure à l'apport de chaque Congolais au développement de la RDC. Vendredi, l'équipe de Yamba qui est invité député national à Betani c'était na o tali continuité parce que nous la émission na bito zo banda mon mutaza na part de responsabilité chacun na secteur na ye na kwa na ye ko banda na mkonza mboka ti na moto asuka tangu alobi eloko moko ya motu ya alobi eloko boma peut-être erosunga te mkonza mboka ezali soka alinga ça la continuité mais na oto ko lobi mo tout à l'heure awa que eza malamu ba bazaki avant basali et puis mokonzo aye ko continuer mais ba monsieur soneti wana sa député national alobi pe na ye continuité wana ndeza mabe il faudrait y abandonner le lingue mususu est-ce que ozo kabula makanisi wana ce qui a député na regretté parce que ce de mouton basali yango likolo ya nzela o bakuti babandi te ke babandana no basala nzela bongo ba kokoma na so de mouton esengeli to ebaka ndako soki basali fondation yozo na élévation to ko bakisa nini bepelo Batisa, et si Kabaninga bakokoma na motondo, bati motondo, pour États-Unis ezala lelo ndenge ezali bayaka te ke baboyi misala baninga basalaki kasi bayaka babaki si Kabaninga basalaki te bino bosali. Nde yango wana ninga ina lo baboyi. Batu bakena mesa kolia. OK. Le sende zozela bango. Et wuti na kati biloko bazolia wana. Nde loko ninga na sosolisa batu ete na bonzambe na bosata neza na kati na yo. Elinko loba lolenge oyo moko zosalela. Mboka eza ya yo. Tuta mboka eza ya yo. Tolingi to bongisa mboka. Toko bongisa ngona koswana. Toko bongisa ngona koyinana. Toko bongisa ngona lolenge teno bapaya baya osala biso na bandite. Eko senga batu bazala sika moko. To vanda nini tambola kana nini tambola kate. Yo Congolais na kati ya mboka oyo. Eloko nini ozali na yango capable ya kosala. Nini oyo toyebi te oyo tokoki kokende kozwa na baninga na biso na bayindo nsima nango totala lokola mokili ekomi na esika ekomi nini biso tosengeli kosala ata na ebolobi chinois akendeki chinois mpo akendaka kotriche parce que tokononga mpo chinois amizalelaki na kokela me moto mingi azokende akelaka te sikoyo te kotriche nini akotriche eloko te akekaka na bozo banenge atangeli azongi awa alobi te toza na posa ya importation tobengisa oyo kuna eya bongo diama yango na cuivre yango toza na yango lelo tozonyoka mawa ono bacable électrique ezali awa ezonyokola biso moke eziki nango moke esali kasi toke na mayele bakoko na biso basalaki nango bacable kaka bozola to na loboko soki boti yango ezala 100 mètres 200 mètres 1000 mètres bokoki kobengela yango courant te oyo ya cuivre wana tuko bano ya académie de mauvais arts mosala na bango eza nini ngai nde nazoloba maloba na ngai te bakokoma de beaux arts mokolo oyo bakobanda kosalela biso bisalelo oyo toza na yango posa siko apport ya enseignement na développement ya mboka Congo parce que toyebi tokende secteur po tozala bien situé parce qu'il ne faudrait pas qu'on y ait qu'on puisse y aller pêle-mêle na oyo etali enseignement mpo na yo apport et cause à la nini pour que le développement soit palpable lobby parce que tant que l'andakayo souvent le baka que étant il y a modèle des sunga bisoté tant que ça biso Hitler c'est vrai que photo iba tous à la connaissance générale mais bazo boss à la côté ça biso Simon Kimbangu voilà Simon Kimbangu on a eu changement apport à moi fait à la nini pour que tout le monde a développement dans les jours à venir c'est qui tout le monde a développement na bopimelaka ngai te koloba na bato oyo esi botamaka nango ça c'est connu zela osanga ntango te ndengwa banda na yo oyebi enseignement basalaka eteyelo mpo
boza na posa ya batu wana na mboka na bino nde bosali école mais siko po école ebotama ekobotama ndenge nini ekobotama na baye otokoki kobenga soto defi le poto bagénie to basavant baye bakeli na ebandeli na bango bakeli biloko to makambo oyo bomoni te eza na ntina na kati na mboka na bino nde baye wana bakotangisa bandeko na bango mpo bakomisa bango lokola bango oyo ekosala sikoyo te bomona mbotama ya misala bomona mbotama ya boyebi bomona mbotama ya kozala na kati na bino lelo ndakisa bana bake kotanga na eteyelo ya bapaya soki nga na bito tanga na boyindo bomoni po tosala pont maréchal babengisaki bajaponais mais alors que IBTP ezali awa mais babengisi bajaponais ntango bajaponais baye bajaponais basala na bango eloko moko ya makasi te baye kaka na mai ya njili awa batali kaka pont oyo ya singa babengi na lopoto pont aliane donc gbagba wana ya singa kaka ndenge tosali yango wana yango wana bazwi bake bameki yango pembeni ya mpozo mai moko eza wana basali lokola babaka prototype nango ya moke nde bake kosala ya monene po maréchal wana boyebi misolo boni ebima tina lelo bajaponais bato bakambaka gbagba wana oyo tobengi po maréchal misolo eza kokobaka kokende c'est parce que bon basalaki yango palais du peuple ti lelo bango sikoyo IBTP eza etele mpo eformele biso basali ya biloko na biso stade de martyr eza nano maboko ya bachinois mpona nini parce que tobengisaki bango baya kosala yango kusinga na kosouete mpe na eloko wana olobi oza na raison mais nalingi na kosouete mpe oyebisa bakonzi ya mboka au lieu que bilo berero tosalaki lo bazwi kaka bajaponais je ne sais pas basali mpo maréchal lelo mpe bopesa bamoyen na bana na biso ya IBT mpe baosilisa basala pour que lobi baexerce oyo bazwi na classe mpona kotonga mboka na biso au lieu que tokondane omoni te yoka omoni mpo ya kiyimbi bapesaki yango bayindo bomba mosusu bozeba te ndenge nini école ezaleli na base soit ya kobebisa soit ya kobongisa mpo ya kiyimbi wana na matete bapesaki yango bayindo babundi nango bakoki yango te ti bapesi yango mindele omoni yango kasi libulu ya selembao bon toloba nini d'abord belle spirituelle nde nyokoli bango spirituel yango nde place wana biso nde futi mona makasi na bino bobimisi makambo spiritualité place wana pour que bana mboka baresire mais justement awa kaka nazoloba na bino ke tokende totanga bosatana na bonzambe pamba te soki toyebi ke mabe na malamu eza na kati ya mutu sikoyo fo ayebaka ete ebale oyo nalingi natya gbagwa to nalingi natya pont eza na bomoi ebale oyo nzinga nango eza na bomoi sikoyo banani bakobatela bomoi banani bakopesa mayele mpona oloba ete ndenge nakosalela gbagba oyo to mpe bongo nakosalela pont oyo esengeli natia makonzi ngambo oyo po pamba te bisika bokotia makonzi biloko nyonso nzambe asali eza na bomoi eza na milimo na yango sikoyo molimo nzete osololi na ye molimo ya mai osololi na ye oye kotia nini na yo wana mbala mosusu na evandeli na bango elongo banaki te donc mokili ndenge evandi boye mokili evandi eza molimo nanu liboso nsima nango mosungi esika oyo ezosala ete yango nomoni tokonsidere mutu mayele mutu abotami nango tosala ekole mosusu na Afrique oyo euti na mayele ya bayindo babotami na yango soki tokosala elingi koloba mwana na mwana ndenge abotamaka abotami na likabo na ye likabo wana sikoyo bobanda koyekola yango nini aye na yango lelo lokola nazoyebisa bino ke ntango oliaka nguba oliaka poso nguba te oliaka te nguba bakalinga te nakati nguba bakalinga se nguba bafungolana mais babotami na moni nguba babotami na poso na ye poso wana batelaki nguba po babotama suka nango bobwaki yango certain bokobwaka bokundi na mabele te akomi lisusu bobengaka fimie po alesa lisusu
allez ça les sources nguba ye moko source pour abi ainsi de suite. Alors na mobeko wana sengeli boye bakaite baye pe bakendeke na mokila molimo bakoma ka fumier pona ko leisa baye batikanaka. Ça c'est une première. Non, il y a un moment que bato na bato babele la ka milimo bakoko na bango moko parce que bayebi ke to bota maka na bokoko wana to utaki na kati ya koko wana. Alors ceux qui na lolenge wana Afrique ya molimo ezali. Afrique ya molimo ezali. Na bandi na baye batanga ka mukanda bayuda. Ceux qui bozina mukanda ya Galate na chapitre ya mine na kolika bayebisi bango kuna ba compter na Jérusalem d'en haut. Po oya mosuni aza bokangemi. Omoni? Elinko lo banini. Ndakisa lokola Kongo na biso. Kongo na biso ya molimo oyo sika mfumu kimbangu. Balongo na biso pe bakoko na biso. Bayaki mpavita. Bambuta macho bango nyeso do Kongo na Afrique ya molimo eza libre eza somi. Mais Afrique ya lelo eza na boumbu ya conférence de Berlin na maboko mindele. Siko poto bima na boumbu wana nde yango ekosala ete tobalisa mokili na biso ya molimo tobelela mfumu kimbangu katikati na biso tobeleli balongo pe bakoko na biso wana siko bango tango baza kosala na kati na biso nde bazoyebisa biso omoni nzete oyo ebombi mabombami ya makambu boye omoni mabele oyo ebombi mabombami ya boye soki ezwi moto ebimisa boye soki ezwi malili ekobimisa boye baye bakopesa biso kaka mabombami wana ezali baye baza na kati ya biloko pe ya makambo wana nyonso. Merci beaucoup. Omoni makambo papa kusoki koloba tout à l'heure awa eza makambo otoyoka mbala bele penza na banza te ba téléspectateurs balandaka partout les kaka un jour on se souvient penza na lolenge o esengeli. Merci beaucoup pour l'élément. On a bien que attention to bito me mayona o tali développement aux onga na biso na parce que on estime que yango des socle pour que tout kende na autre chose. On espère et on imagine en même temps. Alors au petit c'était là où Italie enseignement comment il faudrait to restructurer en gros tout ça la université tout ça ba telo o esengeli na Afrique pour na otali ça na ba africain que il faudrait to be la rendre ba koko ya biso omoni mwana tanga azotanga zato limbola tango mwana tangaka po mayele babota makanango intelligence to bana lopoto intelligence babota makanango mais connaissance boyebi nde bazwaka sima yango na tina ya sagesse on est avec l'intelligence non ce qui est le poteau on est sage on est intelligent et sage en même temps oui ok mais on apprend de la connaissance, ça s'apprend. Mon isikol. Sagesse, intelligence, connaissance. Il y a mon abotami à mouké. Non, la côté classe était. Au Kobenye Zobate, pour la côté classe. Abotami na boine. Non, Aza déjà situé parce que Zota la. Non, au situé pour ne pas dire qu'Aza sage. Aza. Bagisma ya moana, de la Gisara. Ah, moi, Aza Mayele. Alors tant que moi na kokota kelasi soki ba monite aza ko kanga mate ya malamu nde ba socialité mayele ya mwana yesala ka malamu omoni ndenge teni wana tozao linga to limbola boye ete to bota madana mayele na biso siko eloko ezali ya koyeba kopesa mutu boyebi siko ya mokili moto soki azi boyebi nde akoyeba ete banzete o nazanango akotanga ngona monoko na ye azotanga eza lokola mokomsu na pesa bino ndakisa awa wangila na sésame eza eloko moko kasi eza eloko moko te tango lobi wangila ozomona ndenge balambaka yango mais soki olobi sésame omoni ndenge babwakaka yango likolo ya mapa omoni bokeseni wana eza na ntina tango toke kotanga na minoko ya bapaya bazolakisela biso kaka biloko wana mosala na yango ndenge esalaka kuna epai na bango nzoka soki totangi yango na minoko na biso ekosala mpe misala oyo ya biso ndakisa argile soki olobi argile bano bazotanga na académie de mauvais art awa bakomona kaka nini basala nango bamaske omoni me nzoka
soki tobengi yango kanga kibuma na monoko na biso tokosala nango banzungu bambeki tokosala nango kopo tas tokosala nango basutas sani omoni est-ce que na tango wana tas ekozala lisusu importé ekozala importé te ekomi awa produit local parce que bazotanga na français archi mena lobi etaka mais ça clair na lobi boye kende na argile ya faïence ou bien ça porcelaine na édition argile kokumba yo leki faïence na porcelaine no yango argile yango ye mwana azotanga na académie des mauvais arts moni eloko ni bapiége nango la poterie tango batie na poterie potier ye azomona nde mosala bakoko basalaki po basalaki mwa jemoka ya potopoto ka wana babwaki yango na kote wana sikoyo nzoka bazobosana ete kanga wana kaka yango poterie wana bozoloba poterie yango wana kopo obobengi tas yango wana sani ya mbele yango wana cafetière yango wana sutas yango wana mbeki donc yango wana mpe kosala bakaro yango wana mpe kosala nyonso siko bana wana nga na banda na bango te nakoni mpe na bango nayebisi bango na bi me bandeko moyebi te bino nde boza boye bano bosali céramique mpe boza na misolo ebele mpo bosala bataso mondele aza na bamashine omoni boye eloko nga mpe na lingi oyebisa ointerpele bakonza mboka na port na yo en tant que mwana mboka papa nkusu oyebisa bakonza mboka bopesa bamoyen pa bana wana pour que basala mpe batasi basala mpe bakaro pour que bapesa mwana wana moyen liboso motu sino ntango bandosala ne kaka bamaske omoni il faut opréparer tala moto aza na base omoni misolo okopesa mwana wana misolo lelo esengeli boyebaka boye misolo na maboko ya congolais asalaka nango nanu nini est-ce que akokende na baprestige nanu teke lokola nazwi mbongo nasomba motuka lokola nazwi mbongo boye nabanda kovoyage likambo te ata olobi moyen de transport oyo batielaka loboko boye na porte na portiere batinso bakala ti lelo prestige ya mituka ezali nalobi na yo zela nano totika na enseignement parce que après enseignement tokende na santé po eza mpe eloko ya motu ya mpenza nga nazalaki na motu na kotuna sur le plan lokola alimoli makambo enseignement surtout chef de l'état oti kobeta sete a likambo etali insalubrité likolo soka mbula ebeti bandako ebele bazolela bazodinda ndenge ndeko ndenge nengwa rosine adina oti koloba na yo awa ndenge nengwa kabeya auti koloba age fois passé tant toyambaki député national alobaki na biso boye ndeko ntingi azolanda biso pour depuis selembao alobaki na biso boye opération bopeto pour réussir mokonzi mboka na gouverneur la ville basala RRT il faut ebana na base abiya mwana yena selembao abandaki na par ko former ba chef de riz pour ba chef de riz nde bayebi ke mayo ya salite zo bimaka a ezo utana ndako nengo kabeya mayo ya sola bani zo bimaka ezo utana ndako ya koko mboma mayo ya boyezo bimana ndaka mutu tel tout ça mutu aboki salite ya mutu boy to banana na bango pour que so bango ba zu conscience bayebi se kanga mai na obongisa longola salite le reste est aux la propre apport na yo aux leader d'opinion aux moto aux kumba lingoma munene bazola na yo apport na makambo etali bopeto na ville ya Kinshasa ezaneni pour que Kinshasa to vivre sous la salité wana te malobombo kayo matonda mingo ebi pona ni Kinshasa eza salite parce que mental ya bango moko bakino yango ndezo komila kisabongo ete ayebite bokono ekumba nani salite ekumba bokono ezali pete soko ebisi mutu moni ba maladi onyoso bozobela oyuju ezo buta bino mingi na kati ya salite na kati ya kolia mabe na kati ya kozala mabe alors bolakisi mutu moni nzoto na yo oyo boza mibale oyo nzoto isalelo me yo oza molimo yo lokolo za molimo yo lati nzoto ya mosuni po novanda na ngona mokili ya mosuni siko po mokili po nzoto oyo ewumela tangu molai
ezani omela mai ya kitoko ya peto. Très bien. Olia bilei ya peto. Bio. Bongo. O ezana bomoi na kati nango. Omela mai ezana bomoi, opema mupepe o ezana bomoi, opema olia biloko o ezana bomoi. Siko tango nini bokono yaka. Mai soki batokisi. Mai soki bazui ekoti bosoto. Eza kopesa lisusu bomoi na kati ya mutu te ekoboma mutu. Mupepe tango oyo ezui lisusu salite, ezui microbe, ezui mipepe ya mabe eke kosangana na yango. Tango yozo pema mupepe wana eza mupepe ya liwa, eza lisusu ya bomoi te. Alors mipepe na liwa ko uta wapi? Na bafulu. Voilà. Eko uta na babosoto. Solo wana ezobima. Oyebi na pesa ndakisa soki bato bazolamba fumbwa okoyoka solo na ndenge nini okoyoka gu ya fumbwa elengi ya fumbwa ekoya yo awa na mongongo nde yango nde ezolakisa oke wana ozoyoka fumbwa bongo soko oyoki solo ya wese elingi koloba nini wese ekoti yo olia yango eye yo na mongongo nde oyoki yango ke wana nazo solo ya wese donc gangonga oyo boyokaka solo ya fumbwa ekotaka bino solo pe ya wese ekotaka bino solo pe ya bosoto ekotaka bino mpona kolakisa ete fumbwa ndenge evaporation ezosalema wana mopepe wana ezosalema fumbwa na nguba bazobima nde mopepe azokumba bango aye kokotisa bango donc soki aza na bilei na kati na ye akotisi yo bomoi soki aza na bosoto na kati na ye akotisi yo bokono mutu wana avandi bongo akotia bosoto pene na ye te akolinga te fulu etonda parceke ayebi te esika oyo nde bosatana ezali esika nde bokono ezali esika liwa na nge ezali alors mangomba na ntango wana bateya te ete maladi oyo ozobela ewuti na tata mwasi ewuti na noko esengeli mangomba eloba te maladi oyo bozobela ewuti na bosoto oyo nanu bopemi mabe wana nasilisa toye na bilei bozolia parce que moto esengeli alia mpo azala na bomoi siko biloko oyo ozolia ekopesa bomoi soso asi akufa kala na poto asi akufa biloko nyonso etongaka nzoto esi esila atikali siko ndenge aza wana bosoto na bosoto nde etikali na kati ne mpo na kati ya bilei esengeli moni wana alobi bato batanga etelo boyindo ndenge nalakisaki nguba sosolisa biso nguba aza na poso na ye te na kati ya nguba kaka ndenge bozomona nguba to limioko poudre oyo bobenga nguba wana me na kati na ye aza na matière oyo eza na bomoi sikoyo ye moko nguba azali ne kaka agent transporteur ya bomoi oyo eza na kati na ye omoni sikoyo yango esalaka ke soki olegi nguba matière ekotikala kasi transporteur to mokumbi na ye nde ye wana akomaka wese oyo okende obwakaka alors soki ozolia biloko bomoi se esila se koliaka wese na yango eza lokola mai batokisi oxygène ebimi oyo omeli eza ebembe ya mai Tososoli Papa Kousou. Merci. On peut c'était mon tout à l'heure au lobby que Yangoana au côté ici d'ailleurs tout qui na enseignement ça le voit même biso dans environnement et côté ici biso na religion. Au lobby yango na mangomba esengeli eteya etika kolakisa batu ke maladie wana euti pa noko papa leki papa kulutu par contre atele sala bandimi que maladie wana euti parce que ozana otiki bosoto na pembeli na yo mais est-ce que yo moko otie bosoto pe otiki yango wana komi kopema yango voilà est-ce que yo moko ozali lelo chef spirituel ya mouvement Vuvamu est-ce que yo moko ozwaka temps parce que Indo Bazan Kati a mouvement Vuvamu Baza Baïké à travers la RDC, à travers le monde, je pense. Est-ce que vous aurez peut-être pour sensibiliser, on a au Italie environnement, on a au Italie propriété, parce que l'image qu'on a, on va le dire clairement et sincèrement, l'image qu'on a de Indo, c'est tout ce qui est sale, tout ce qui est noir, tout ce qui est pas propre. C'est comme si se lave pas, c'est comme si au moins un peu image wana oh bateau sous bazana oh bazana na kati ya mouvement Vuvamu te mais est-ce que vous aurez peut-être que ça et ressosolisa bango important c'est propriété pour yo mo za propre ça za bazan tout changera
Mais le posango na pakola biloko bato na te na futa mbila nde wana esimbaka nzoto malamu kasi yo moko po yaka kuna mais siko yaka pe oyebisaka bato ke nakenda kuna nakuta bato baso mokolo ya offrande niveau ya tambongo yo monaki mbongo bongo siko bato omonaki wana bayaki makwanza na maboko makwanza te bayaki makolo ngulu bazosala nayebiso bobenga yango louange parce que bino bokota na basapatu te bomoni elobeli ya boye bato bakotaki na makolo balongoli sapato mpona konyata mabele ya peto malamu omonaki bango baza tabo nzenga basi ya kitoko mibali ya kitoko oyoyo bisika okutaki ezalaki peto biso epai na biso devise na biso tolobaka boye beto muvuvamu tutelama tunwa na mvita yetani na ntoto mieto mudiao tuzitisa bantu minti bibulu kinzungi dilaye biabio bitovanwa kwa se mieto elinkoloba nini biso na tango tovutuki do tozongi na boyini totelema po tobunda etumba po tobatela mabele na biso na bomoi na biso na bongo totosa bato nyama nzete mbisi nzinga nyonso oyo tata mokeli apesa biso donc na nyama epai na biso atosamaka na nzete epai na biso etosamaka eza na bomoi tata mokeli apesa alors soki lelo bato bayebaki te bango moko baza na posa ya kovivre na kopona eloko akolia akopona mopepe akopema akopona mai ya komela kasi siko eloko ezoboma biso ntango tozoteya eloko ya liboso bozotia nini kiboyindo eza bondoki kiboyindo eza bosatana kiboyindo eza kisi tokoyoka bango te tokosala boye te me ti azoloba na kiboyindo eza kindoki ye moko aza mwindo ti azolobaka kiboyindo eza satana ye moko aza mwindo ye ti azoloba azolia kwanga ya bayindo azolia fumbo ya bayindo azolia mbika ya bayindo atuti na liboka ya bayindo pondu ale saka matamba pondu ya bayindo na pilipili ya bayindo donc koyebite botala na niveau ya mutu wana azoyina oyo yazali vraiment ça c'est une confusion totale évasion ensemble nous irons loin et puis tozonga sur ce plateau pour que tu continues à Papa Nkusu évasion. Merci beaucoup. Alors Papa Nkusu tozongi na yo poto ko bamuke na masolo na bino voilà milimo mibale ya na kati ya moto makambo nyonso mibale. Papa Nkusu quand il parle malamu na mabe nyonso eza mibale. Alors tozongi na bino c'est aussi la première personne du pluriel, c'est pour respecter la personne avec qui vous échangez. Donc voilà mingi bino pona koko bana o to ndai koloba awa na tinetali apport ya chaque Congolais na développement ya mboka Congo. C'est vrai to ko sala moi échelonnement to bandaki na Itali enseignement to leki na environnement to continue na santé to leka ki même na ngomba na tika ki wana mais na mona ki o pesa biso pene o limbola ki biso penza ya mutu ya te parce que eloko loba ki ezaki important na tina te ba mangomba olie e ko bana otalisa kindoki ya noko ya koko ya papa leki esengeli na yango ko talisa opete oyo mutu na moto esengeli atia esiko ya vandi pour que maladie ezwa place te matondo mingi omoni esika oyo kataki ngane bandeli tango na lobeke nzambe zaka ye moko satana ye moko zela wana zeta to aussi ça Fika expliquer allez-y toye pona yote toye pona bandeko balande matondo mingi bandimi wana ti pasteur akende koloba bongo ke maladi ezobele uti na noko po ayebaki te satana za nani soki ayebaki ke bo satana soki tozwi mokili na ebandeli nzambe azalaka ye moko satana azalaki te alors po satana abima nani akokokela ye eza ye moko nzambe alors soki nzambe akelaki satana eza lokola bilei yo le eza malamu me ekeli bosoto oyo oke kotia na wese sikoyo nini ezali oyeba korecycle bosoto wana okunda ngo na se ya mabele mpo nebimisa bolamu
na tango wana bino na mangomba tango bozolo bate batu bazo bela bo bazo loka bango siko ba hôpital musala nango eza nini ba biloko ba pareil nyonso ebimi oyoyo bozwi microscope ote il faut batala yo kende scanner kende boye on peut la ça ba cause ba maladie batu bazo bela alors ba pareil wana eza ba pareil scientifique parce que ba maladie eza pe scientifique. Alors, ce qui maladie est scientifique parce que nous avons scientifique. Donc, ils ont matière. Alors, bokono eza nini? Bokono ezali eloko nyoso ki bopaya o ekoti na kati ya nzoto na yo. Alors, siko bantikor, ba protecteur ba bateli ya nzoto na yo, ba soda ya nzoto na yo, nde ba bandi bitumba. Ya kobengana ba microbe wana, nde yango boyo kaka sikoyo kobela ya mutu. Ce qui bantikor na yo baza makasi babundi malamu babengani banguna wana bokono esili soki balongi bango ete microbe wana ke kokota na babisika oyo eza makasi ndakisa motema ndakisa koti na cerveau akoti na moelle épinière ndakumbio na liwa bamoni sikoyo soki bato bazoyekola koyeba mokili bongo akoyeba ete eloko na lingi na lia esengeli na yeba eye kosala nini na nzoto na ngai pona nini bachaka zolo pona nini bachaka lolemo azala na kogute zolo na lolemo baza na frontière tala bango malamu baza na frontière miso si amoni eloko wana ezoya yambo eloko wana ekoma esika ozali zolo asi ayoki ayeba eloko wana eza malamu eya solo wana ezoya eske eza malamu soki zolo ayoki te akota te asi aboya soki zolo andimi yango apusani akomi na lolemo lolemo mpe aza détecteur donc aza agent ya frontière mpo atala gu oyoyo eloko oyo omoni mbala mosusu okokozwa eloko moko eza mabe soki otika na qu'est-ce que ça veut dire par là? Donc, il y a le bateau. Et c'est un bayekola nde mokili. Bayeba mokili ndengeza. Alors, mangomba esika bakabola ki ba créer satan moko, ba bomba ye quelque part que molimo moko satana. Nde sika bato azo kokate ko yeba ete bazali scientifique. Nde sika ozo sala ke tozo kufa ebele, bo attribuer ba cause na ba inconnu. Alors que cause ezali kolia biloko ya mabe komela mai ya mabe na kopema mopepe ya mabe nde ezali na base ya to ya élévation ya to ya mortalité donc liwa ya bato ekomisi nani mombongo ya cercueil lokola mombongo ya mapa du coup donc importation ya biloko mosusu na mboka na biso logique il faut sikoto ya na misala biso moko toyeba kolona biso moko toyeba kobokola parce que ni biso kati mbala moko et que nous toyebi koye kolona na kobokola te to mitsa na pasi omoni yo tuna ngai nde est-ce que soki tokati eko pesa biso pasi non mais on a lobby eza réel so ndenge yo lobby siko to kata so ni lobby ba bi bon mokonza bakonza mboka ba d'autres décision papa ko yo mona to kati sikoyo demain le 2 novembre le 3 novembre to sal ndeni soki soso ko kota soso ete ni ba soso ezali ape boko mo ezali est-ce que mutu chaque jour ali aka soso le temps zo boko la soso ozana mayebo kolia mayebo balona ka kutu te mena na Congo na biso kozole maka miko safari les a importés na lobby po olingi yango na d'abord na yebiso pe lipa na kwanga ngai na tondisaka malamu lipa wana azana kaka escroc moko soko talita nenga vimbi ofini eboye tala nenga nyefuki eloko te kwanga ndenga za wana ndengo moneli munene ndenga zaleli soko fini azobima ngambo na naki professeur Théophile même balobaki mokomso pona nini te biso na Congo to sala pe shawarma na biso mo ba congolais o ngi to lia kaka o eza to zukwa mo fongolo zuki kala ka section na tongo mwana kwanza na shawarma kitoko mwana fa be azobena kwanga penza boy pa bopesi kwanga mwana sala yango boye ba fumbo epai boye munganza ngolo mayebo mikungu bandindi ateki ndungu boye
pa kopo ya maya moto mwana ngate na bokonzo tala nzoto atende papa Nkusu to pesa la kamona morso lipa to pesa ba bon anniversaire na bandeko nous sommes balanda biso matondo papa Nkusu ba balanda biso baza fidèle tozo souhaiter bon anniversaire. C'est parti avec la rubrique bon anniversaire, on va revenir pour clôturer avec notre papa Nkusu. Alors, papa Nkusu na mono c'est pas étant la commune botama et là mon poli ni chez salama dans le kota ya mboka na biso po ya monde ko tombola le kumu ya mboka ko moto comme na suka maso na biso c'est vrai de ces efforts il y a quand même ba secteur rebellé pour tout cela oh yo za na moli kamisio za na moya motuya pour le développement mboka ko mo to sosoli et en plus le ko moko important to ko baxi ça l'étant papa Nkusu le baki que nzambe ye monta kila satana ça veut dire que nzambe akeli ba angelo moko s'est rebellé tant s'est rebellé rébellion wana uti wapi. Donc, pas que les rébellions, donc c'est un peu ça la compréhension qu'on a voulu avoir sur ce plateau. Et je suis sûr qu'il est content. C'est ça. Minute pour que au conclure nous sur autonomie à pour aussi ça. Matondo mingi. Poto bonga. Toye ba commise en charge. Toye ba kondima ete biso moko nde toko bongo la mokili na biso. Na bele na biso pe bongo na biso. Poto zala marambo. Soki lelo ndakisa lobby nani soso ya lisusu awate mabele na biso ebokolaka basoso bamabata ngombe soki tobandi kobokola lelo tobandi kolona lelo topesa biloko nyonso ya biso bomoi na yango mpe esika na yango lobi tokozala baye mokili ekobanga biso mpe kotosa biso nde na motindo wana toyeba mpe boye lokola totiaka eliki na mindele bakomi na suka baasiatique nde bazoya mpo bakonza mokili tokoriske tokote pa na bango soki biso moko mpe tokoti te na misala soki biso moko toluki bolamu na biso te na bongo tozonga na boyindo na biso esika boyebi ya solosolo mpe botata mokili na bomoto na biso ezali na presika mfumuki mbango azaleli bato pont ya botata epai ya tata mokili na biso mpo akundolela biso mokili na biso oyo ebombama. Matondo mingi papa Nkusu, merci à cette grande équipe qui a travaillé avec nous. Ouais. Appelle papa Nkusu à 9 4 fois 36 611. Merci beaucoup. Nous arrivons à la fin de cette antenne. Nous nous retrouvons avec vous la semaine prochaine avec les mêmes plaisirs. Merci à vous. Vous nous avez suivis. Vous êtes partout. Merci de l'avoir fait. Et encore une fois, bonne suite de programme sur la RTNC. Au revoir. Maintenant.